Na pesi bandeko nyoso mbote pai boyingeli ezali ngai chéri le commando révolutionnaire to bengisi bandeko nyoso na Europe mba pai bozali bandeko ya Belgique bandeko ya Hollande bandeko ya Allemagne bandeko ya Autriche bandeko ya Suisse, bandeko ya Grande-Bretagne, na bandeko ya Italie, Espagne, Portugal, Hollande, na bandeko ya Danemark, Suède, Finlande, Norvège, to bengisi bandeko nyonso le premier oyo il y a 5e mois 2024, biso nyonso tokuta na France pour na kotelemela Félix Tshilombo oyo ya livreur ya pizza oyo aza kosala haute trahison azali ko trahir mabele ya Congo na occupation rwandais touti ya to bengisi bandeko nyonso na Europe mobimba tokuta na le premier, il y a 5e mois 2024, biso nyonso tokuta na France. Nasi bandeko, bozangate, boya ebele, poto telemela Tshilombo, oyo azali livreur ya pizza, oyo azali malhonnête, oyo azali ko trahir mabele ya Congo, na occupation rwandais touti. Yanto bengi bandeko nyonso, nasi bolandinga na bokebi, pai bozali bo panza pe bande video yo na bokebi e comme la pe bande ko nyoso na bokebi tokuta na ebele na Paris ingeta